Par exemple, tant que yo moni, so moi na wana lelo babuka ki lobo. So lobo we buka na keza la choc te. Mais yo za na mobali na yo garde-toi. Nga ina ibisa obo. À partir de lelo, s'il te plaît. Na lingaka yo mingi na posa obo ya ode. Mais problème ezali ke nga pe na ko mobanga danger. O mone tisiko. Nga na obenga o se déplacer parce que pas na yo et comme nda ko mo bakulu na leki na so disant akomo beta bato. Yaka to kuta na quelque part olingité. Na ngine expliquer le mot simple. Leki na yo ana niveau mo na ngaité. Quelque soit à Dubaï, quelque soit son nini nganaza, au monde ngai, ngana beta kabiloko nazo beta musique, mindele bafandi, bato mindele bafandi. À la niveau langate, Dubaï eko saide. Siko nde ba beta epetio ando songa mona ya otika yo, ba ngeba menacer ngai. Non, je pose la question simple. C'est que non, tant que il y a qui ne va menacer moi, on voulait me menacer. Yo kangana aussi pas. Tikala na ndenge na yo kangana. Ngana lobi na obo tikala na ngina yo ko. Mais pourquoi linga? Mais na lobi na yo boye tikala fanda sala bolingo na mobali na yo. Zala na baleki na yo. Yo nde mobali na ngai. Je ne pas ce temps. S'il vous plaît. Mais na ngina expliquer au clair. Il faut comprendre. Yo kangana. Lingi souté pas. Na yo ki yo permettre nga pe na loba. Mais yo tant que menacer moi na ba beti Johnny yo zala ki wa. Je manque même le mot loba na yo. Au komi lokola. Mbois, ce que comme une rage n'enga comme ma chérie, non pour les. Ah bon la comme une rage. Mais non chérie, s'il vous plaît. Seigneur, c'est quoi? Ah. C'est quoi par rapport à quoi? Eh, Rigen, bébé, chérie. Ah mon Dieu. Ah. Seigneur, nous sommes pour la JD. Nous dit coco. D'accord, on verra. Tout le temps, on a bango. Nous allons avoir en charge. Merci, Océan. Papa. Merci, Mimi. Ce n'est pas facile. Moi, c'est un peu ça mobile rendez-vous à 12h. Ok. Ici, il y a une bombe qui est en gros. Bon. Voilà mon gars. Tu peux tout s'entendre millions ensemble, mon gars. Mon gars, il a quoi ça n'est pas dans un gars qui Boni boye, on y va se gagner nangai. T'es dans tout na yo. Mobile na yo, je bilo konangai. A comme ça ngo ya ye. Na ko bomba yo mama. Nga za mate oyo akangi mwasi na mobali atiki bango ezala mbala suka ndenge zabo ye ba vi na yo komi na danger li kwa biloko ngai na ko bosa na te Maboni bakolo bana yo molema bakolo yo na ko mema ngabu na mboko oyo yo moto pesa ka mobali na biloko ngai likambo soki balobi na yo molema ngala bisa chaque jour yo okoma ko binisa ngai mama ko luka ngai na likambo te ngai molema na ko bomba yo Mboyo ngai na yo tosolaki kuna na ndako te. Tosolaki na yo te tika mwana mosi ya bato kimia yete motalaka biloko na yo. Osa ka fila ko ngali. Tika nano makambo wana. Apekisaki yo déjà te. Ebe problème ni. Tele biloko dosa. Taba ko peksa ali ka mali puta na tolo oyo. Pusana nano. Pusana wana. Na ko boma yo na li puta na tolo oyo. Ta ndenge li puta na tolo koma ko bimisa mwasi moko ya salite. Si liboye tika mwana. Na moi iboye me odobimisa ozaki toko te. Pona nini? Na kosala yo mabe. Solisaki yo te molema tika biloko wana. Na kosala yo mabe. Tazaki biloko na yo. Na ko boma yo. Na ko boma yo mama. Na ko boma yo. Boma nanu. Boma. Oye sa isu komi ko boma tita te. Oye bomeli ya tita. Yango oye nango. Boni bato na mboko mitio sese na nzeisa nanu esili tika kwe. Tika nano kolela boye ye lokwa ebolole mo iya yali nde mobali soka ko bana moko pe papa mole mangaite moto na yo kana no ndenge na ko ebisa yo soka ko bana moko boye ko isaye tata mole mangaite moto na soki bioko na yo kene pe na mama mongala no bandenge nini mapa no bandenge nini sita tena tura yo na zela nano tika nano kolela liputa toela kisini ngai ka system na ngai la je na tolo tika kolela sini. Et si nous sommes allés sur le tour, mon c'est un gars là. Pas qu'on fait ça, on va te prendre. Pas qu'on fait ça, on va te Maman, non, on a bien eu, on a vendu ça, on a eu ça, pardon vraiment.
soki omoni mabe olimbisanga mama ozwaki badécision ke mutu awa solution lisu te apart nga papa kokodi koko na noko ejide basosa yo su te noko ejide yeyo na aza na mosala te tala na depo abimaki 3 jours libanda siko papa kokodi koko olie ndenge nini tala yeyo ta ndenge alali nasala nini mama soki akufi awa problème eye epa na biso nasala nini mama olingo boma papa batuka boye olingi mpe nakotuna makambo yango te mama pardon vraiment nabondeli en tant que mwana na yo zongisa motema nsima zo badécision mosusu me kozwa badécision te ke ovandisa ye nzala mwana ngai oza na omwana ntango okola okóma na age na ngai ocomprendre eloko esalo ke eloko mo boye olingi bani babebisa yango ka mbala moko bongo mama me ezosalanga mpasi zo solution mosusu swati ozongisele mbongo nde nyonso osala bakontina ya transport opesa ya kende wana okema mpe mama eskinje oloba makambo ye mama eskinje kobenga nga te mama nasina bisaki kolobisa nga te kobenga nga te lokola nga nazwi solution te libanda bino mpe na ndako abozala kana mama yokatanga mwana no moko bota na vie nayebi so koinsiste te to naloba noko koinsiste te il faut arrêter oyoki ngai pasonga mama naza na motema oyebi yango te so napesa ko mpe koperdre ngai nakokwea epa nakufi mama eskinje nabai kobenga ngai mama pardon sala lokolo oyebi ngai mutu yo obosanaki titre no ya mosala oyo okotelaki na lopango oyo olandai ndeko na ngai zibenga te mama sala loko oyebi ngai eskinje mama ziba aza kokota wese kani ma nga 2 jours na kote wese mama réponse na zwi yebi yango te ce n'est que le début ce n'est que le début mama o yebi saki nga yo yebi te libumo zo yebi sanga papa kokoti ko votre vendre na prix de kaka very sincère votre vendre pour nini mama na sene ndoko ulia te mama dimbisa na sa mwana liboso mon père comment mona suka limbisa mama ma français babi femme en famille voilà ba français mbarubi ba bakisi la circoncisation bien sûr papa ko dit koko le linge sale se lave en famille c'est ça on est na famille na hotel naza ndeko na yo te tona sina lobino ke na boyi obi lo yo sale bomi ngai mama ngai te obi pasonga naza na motema na ngai zibe leki na yo moko mutu asali makambo ngala ezala ka mutu banda na bandela osusu na loba na yo so yoka kite yoka kobenga ngati sala ko yebi ngati pe na lopango ndo sa musala wa mutu ofuta yo jibo zo loba na leki na ndenge dina afuta ka pembe to nini yango oyeba ngo ndesi ne papa ndio moni ngawa malgré banda kubanga kuya po nani j'aime ya mwana ikole 15 mois et puis ndenga zawa asa ubela na banda kubanga kuyawa pona nani mwasi na yo abetaka nga joro mususu awo kote boti babeto wana abetaka nga wana tata wani ali makambo esereka te na solo ngai pe na sina beta yo na mai bo bandaki koya na ndenge moko ya mabe ata omoni ngai lokwa na vandi boye aza koko na yo koko na ngai moto atia ezemi ngai moto na tia ezemi te mais tango yo ozoya kosenga to ozoya kopesa otika mwasa vandao yaka na bonne manière soko yete papa mole matari kambo ezali botosola yo komaki nde kolandaka ngai na bilanga oye neti okilela ngai mwasi neti ngai moto natiaka mwana ozemi bo awa lelo ofandi na kiti na ngai te bino na mboka awa bozala na bakiti oyo yango emoni nga mpe na ye na ndenge ya brutalité parce que nasololaki na banoko na ye capitaine Chako noko na ye alobi oyo soda aza soda aza na munga fulao alobi nanga kokende na ndenge ya brutalité kende na ndenge ya malenga kamona brutale awe yali te po brutale yani de po awa soko yo ye brutale eza lokwa omoni ndenge banayi koya wana eza lokwa ozoteka loboko ozoteka loboko kende ali biso likambo ali awe babanda kokusaka na mboka mwana oyo ndenge yali wana ngai na solo mama mokolo mosusu ngai nabengisaka ya hotel totemaka na ona sima kuna tokosolo nasololaka na ye lolenge nasololaka na ye mpe nasololaka na mobali na ngai molema kokolo na biso ngai nakoki kolinga te ndenge toyali ya ngai na molema kaka biso mibale boye soki tobeli moto akosunga biso ayali te sika te kokolo na biso wana akokola awa kolinga te na mboka oyo basikane na biso eza mpe problème eza eloko moko ya mabe te lokwa azobela esengi nini bon eza kosenga mbongo mpo akende kozwanga swe na ye ebongo yo koko na yo oza na eloko te te naza na mwa mbongo ndambo mais ezoluka ibakisama eske ndenge yali wana deja obandi bakilo nano bandi kilo te naka pese besika bibani mama omoni soko ozwi eza déconseillé soki ozwi zemi ekomi na 2 mois 3 mois allez voir les médecins
baye bandenge nini ya ko garder yo Zemi yo ko zwa Zemi comme na 5 mois papa nyo zo lo ali bolole makasi eza ite bolole tala kamona ko sona te mais o se pe singa ite ali bokilo na ngai mais na koko na ngai mais o se pe singa ite moi no na Zemi na 5 mois pe avandi kaka na ilombe na yo kilo te na rubi mama mangana na rubi boy ulubi bien na za bokilo na ime betanga yo na mbana yo na yebi anga nakoloba mama kamwani eza ngo ya ndenge kusirika te eza na ndenge kusirika mais mwana oyo koko eza awa ala koko na biso yo sala boy ya karubi na tongo boya na mwana oyo na kolukelo komoko quelque chose o joye ba traiter ye soki pe basisi ko traiter ye basali ye mbala moko abanda na kilo kobanga kana yo komoko te soki likambo ezali ya kapo za Zemi akoko na biso mais soki ba mvute yo oya na kiyankendo obetami mama kobanga te ngai moko na kosala yo wale yaka nani ngai moko na kobomba yo na ndenge asina njoto boy yaka te tika yaka nani kende koko yeluwanja mo na ngina simba keba ko pe ko ja corona te za corona te eda corona mama ya tukende boite uke wapi mama libumo evi ngala teki bi tata nungu zala na kimia ngomona mwana moke me papa uzana transport papa yo na eza uposa na papa pardon na babolo nungu na mboga jolo ka transport ajo transport boîte mwasi na la etaka ngana omoni mwana oyo mwana ya moke Priska aza mwana mabe ajo ya yewa na koki kozwa Zemi ndenge tatatika eli kamuna banda ba sentiment komi ko mwana aza na 12 ans komi na posa mi bana ko tamula kala sentiment na posa na ntoto lokola bato ba ko luka kesika ko kinde mais yo botaka te pona ni bana mite bazozwa ba Zemi akabolole yo otobe ngai bolole tika ngai na menga bolole po to banda ngai po to batala na ko beta yo tika tata mikolo yo biloko ozo koti okoti na biloko nyaka obeti biloko papa nyaka chérie obeti biloko papa nyaka tika oki sama ojo bimisa sola biloko papa nyaka apakola yango tina misembe bon yaka na bisayo ngai na kokenda kuna te fanda nayo kisakata nini kolanda pe ngai te kolanda ngai te okomi monene lokola mota okendaka zamba njoka nde okoyiba nasala keloko te loba kaka soki nasala keloko te osepelaka te na monene na ngai tata tika te bato bayali na mboka oyo pembeni bakoka monene na ngai mais oyebi yango bien tika wala yali kuru na banga monene na ngai mais oyebi yango bien il faut yokanga omona partir à lelo nakutana na chambre omoni place sélection na tiroir nesika na bombi mbongo na mbongo to wana eza na disposition na yo komeka ta mokolo moko tolamba biloko pesa pako dikoko na jus de noko na yo leki nanga propre oki ngai po eloko bongo basali balingi nde babomaka nga na meni masanga nazomiyeba lisusu te me moto amawa ndima esunganga kotanga ntina kati ya lopango bakokoyibanga mpe mbongo bakoyibanga mpe saki bayibinga mpe biloko na ngai na perdre yango po inutile moto anabikisinga kotinga na lopango nokono jile na papa kodikoko bandimi kobeta jomi oyo asunginga kotinga na kati ya lopango yango nalobi décision nange eza etikalaka bongo pourkui yo mwana yango boninelokanga te oyo nyonso nazoloba na ezokota oyo ezobima nazosala mpo na bolamu na yo mpo lelo mpe so ngai naza na bomoi te okosouffrir tala jide asali buzoba na mwana mosala asundoli mwana mosala te azomona asufwa akomokee na ye alors décision nazwi etikalaka bongo so olingi mpe ngana otoyoka yoka ngona ça va merci maman nayoki yo nayebi koloba te esi déjà ozwi décision naloba suni Maman boyoka mawa. Bien sûr na lana marqué.
bana wana bapakolinga meme na tafada bongo yo za la famille pesa kokende ezaki famille ezaki donc na souvenir te olana marquire tombeke no mata vita imana oyo namoni nazozonga mboka mais transport ezaki soki ata ne presque transport presque mbongo eke nzela ekele eyebi te biso bato kopesa mbongo oyo tokopesa okike bukama tozonga na mboka naza kala peti na bino makambo peti yawe eza te oyebi oza moto moko ndenge kafaki tokutana na oza na sansa kosakana te po ndenge tozokende awa ngai na odala tozokende koporter de plainte oyo oyo osalaki osali mwana na biso jeni eza eloko moko babengi yango osali violence nga nakufaka na plainte famille na biso tokufaka na plainte aja boya ata yo moko tata okokuzonga te mpona nini okokosala eloko abo kasi yango nazongi te bopesanga ata ndambo nani akopesa ndambo ya nini toza na nini oyo biso tokopesa yo nini oyo biso koza nango tokopesa ata nzilale tuzonga tukebo sokokoyaki sasa wa bosana biso bosana biso bosana jeni odala ozokende tokosana njela likona yaka tokende akoyeka banani tokopeta yawa toza na misaka tokobengola polisi mekolanda biso nabelola katikati ya bato nabelola katikati ya bato marion avait 4 kaka kosoba boye mama masela mukidia mama mukudela bikela inga na tuna souffrance mozo inga na bongesi ya rien boboma imame me nalinga mpe Rigen makasi nayebi te nasala nini aza nyonso mpo na ngai place akomisa nga no namona mobali moko akomisanga bongo ata mobali oyo nazali na ndako voire même nabengi na mama na yo aboti ye naleli liboso ya mama me naozwaka solution te nde wapi yo na baye kaka nabenga yo apire petit na ye donc mpo lelo bolingo na ngai na Rigen evanda ezalaki grâce na yo soki yo te nayebi te na ngai nazwa Rigen wapi s'il vous plaît quelque part ata na mokolo nayebi ki bato ebele baoloba aza mpe mobali ya age na yo te me ngai nalingaka ye kaka oyebi so oyo bolinga na ve na ngai ya grâce na ngai mais oui nazalaka mpe reconnaissance mon mère yo reconnaître yango te na ndenge nini o mais ngai nde eza boye nasala tout oyebisanga yosepela na ve na ngai abetela okope masolo esimba ve na ngai mpe opesa mpe bolingo mais ngai na bénéficiare nango te baintérêt na ngai mpe na kati ezalaka te mais omoso vie lelo abomai nao yaka apopo baacte oyo esepasai dernièrement maman yo oza mère oyo osoutenaka biso osimba biso osala biso tozala mais comment est ce que bapetit frère naona mwa mosala na bino wana salite wana bakoya basimbanga nzoto bapesanga oto choc na loboko nakenda badispensaire na dépensa bala vie kuna mona ye te yango wana mpe vene eza wana yebisa yanga kutu yo na ye nde eza esilara aloba boye te nde naza boye motema na ngai don nazokoka te oyebi depuis jour basala acte wana rike na mobali na ngai azala mwana moke azala bebe aza mobali na ngai nalingi ye ka bongo nayebisa bango kutu ke ndenge ka Rigen akei ngai na bango totikala si kosola te ti Rigen soki alimbisi ngai tozongi ya bon terme ndenge mpe nasolisi petit frère na mwana kutu mwana mosala azoriske alongwa mosala mpo Rigen aza nyonso mpo na ngai so nazalaka lese grâce na ye mobali aza na ndako adoki asala eloko te aza futi na nyonso donc nde naza boyoki yo nasola na vie naarrange yo yebi songa alobeli ve vers oyokanga ok nabombeli mpe kado mwa bien soki oresir vraiment nakobanga te wana moyenze wana match mo facile si andu baba papa mo tunanga ye yo ne ozala besoin nazalaka éternellement nakoma bien privé toute la journée
Attends là, mais tu fais toute la journée, tu connais la répétition. Yo que tu as répétition. Oui, ça. Et bon, aussi que la besoin de présenter pas bateau. Tant on a comme un mbongo là jusqu'au temps on a présenté. Moi pas ma patawana. Bazana ba wera kala. Mais abatama. Tani ba bando tabiso. Mais jour on a ça va bien. Tani ba bando talanga. Ça va bien. Ngazo la tamola moi c'est ce qui batali oté. C'est que yo moi soir nga baba famille mais ponga na ebinde ba pesa moi si valeur. Ni bonga mo. Et bon yo mon jour té. Yo to tamola nga batala nga batala oté. Batala nga pona moi si. Na biboya. Tika. Madame Déborah Lequer. Il y a une télévision. Donc, il PDG André Maboucha Lumanisha. Mokolo qui na télévision. Parce qu'on a besoin il faut un bête concert mon jour anniversaire ya chaîne. Donc non, je prépare conséquence pour la yébike. Nous nous compare la Rosala wana. Ouais, mais je te dis franchement. Bonjour. Et yo ya. Bonjour. Bonjour madame Boy. Problème est là. Toi sur la nom ponzi. Tu mets toi sur la mon okutunga na vana mobali na ngai ikamoza po soloba loba na misu na ngai te mais ça mama boulot mama musala wana koyeba te mais wana za mama musique oh okasomu ke na ndaku na ngana kwa loba ok tu na business mais encore wana mama cop madame de ba yeka maman na kina ti jour on a petit na na Sabino Joseph Mutung secrétaire ya Kinacti télévision on a coaché non papa molema mais bato balingo mingi ba oui mais yo ça bolingo trop avec ba bise tant ba bise la coup final c'est parce qu'on a raisonné chéra ta autombo parce que na calculer peut c'est bise to na yo ka bato non papa tu so yo kuda ngai ah boudou le problème ko buda no ngate ponga na coup suprême nga pena nga na biso pa ke na coup suprême mais on ne pas coup suprême la kale on me fait la sola moti leader né non lo baboy mère MK kuna moi été mère ola la tene so binga nga nyoso ko melanga tina ba WhatsApp ndekuto ya boy to kende kuna chier na parler mère alobi les wana aibike baba mais si d'autres nyoso c'est pas ça yuana mais on est là trop a besoin de c'est besoin bisiko yo chae abo bimative bomele ka moto mikitisa mère ana yo binda no sala on n'est pas no sala biso fora yo ebiga massa na yo kibino c'est bon moni na abo na masi na to fani c'est bon so na umele sa fo na ebine na boule ma moi bino bole na bino c'est bon na ebine na boule ma moi yo style vraiment c'est bon que na ebine na biso to petit tout ça va mo na ebine tout ça là etige calme qui m'avait biso mais tout ça dans le moins c'est lui baby so alobi na yo donc fana biso mambalisi ngai ngeza sister tena tu mufuna biso mambalisi ngai bato bayeba zwi mobali nanga bakene mokanzi petwana mwasi wana oya mobali wana soit disa alongolaki mwasi zele ntango alongoli mwasi zele esa jusqu'au bacomplication nde tia ye wana yeluka na dfc $50 yeko dfc mo yasalaka nde yango natuni ye donc zemi lokwa yo ozwa charge na ye na charge ya zemi naona yo ya ye na yanga alipoma ya mwana onaozo confirme ke bolingo nanga na yo emati po masolo na solo na bango nango mpo oyebisa mwana balingelaki nini nango lorsi siko eza oyo pembe te wa mwindo nde mutu alongoli motu te mwindo kuna naloba te bongo taba yaoselange lomwalia mama naokoka te so nabengi bino bolukelanga solution rige nazolinga so kosentir nga te nayebi te so problème nini namoi moto aza mie place akosunga nga ezaka yo mama mpo yo oza mama na ye nanga nabenga bapeti na ye wana me namoi ke esimba te yango moi nabengaki yo ozotia kaka moto moko ndenge nini yo nazoloba nao mikolo nyonso soki ozosola tiaka toza mibale totambolaka mibale lobaka ke ntango ozoloba mama nabengi bino nayebisa bino na ozotia ensemble yo ozolinga osala séparation ntango yako eske ya kozwa idee moko mpo apesa yo to topesa likena
Kashola no shola moi mabe ozo tia ozo kabula biso nalimbisa ki déjà nalimbisa ki limbisa mama ngasa na ba problème yozo ilanga na ba brutalité mais na sey mo tabami mama na koloba na ye mingi ezo s'adresser ndé na ye po enda za mama ya tala kanga ipete tala nde mama na bango kacha boti boni boto mama dala mama dans dossier pela mingi soko ye oya kayo mafu nayoki yo ka nde bakolo balobaki njoko alembaka minu na ye te tikelanga charge wana ubengaki biso oyebi ke biso toza bamama oyebi ndeni liboso me mingi nabengeka yo mama likambo te mama merci ozabe mokola ligeni ata kutobengena obenga ngai ozabe mokola ligeni je m'embarque c'est quoi ça soki moto azolinga sala makambo na oza moko ndeti ngai na baye na ngai mpe na baye boni boyoko tomakaka tokenda ntina baye yo deja na ntina bao baye mo moto soki alingi te tika mpe ye lokola tosepela ngai tika mpe nasepelaka na yo te boni boyo moni tika mama olobi mabe aza mama akosepela nango te moni ye lelo mpasi nyonso ngai azala nango azalaka pembeni na ngai ata rigeni wana ezala sari mabe ye soki alobi mama yokanga na quelque part mpe aza moninga nakobanda okota makambo nyonso te omoni olingi osala nosambla likambo te mama yaso nasali mabe mais chaque fois mama nasalaka sembla mais akoma olekisa te nayebi na kolobela ye kaka ndenge nayebisi yo bosana nyonso wana oza na likambo kolata te yo obengi biso te mama naokoka te neti ngani na fandi boye na kondima babétise oyo MK komosala te quel que soit MK aza na mbongo quel que soit MK a changé vie nanga par rapport à bamama mosusu mais elle peut pas jouer avec moi na baniveau moko boye oyo eza yango te osokoba nga na baraison na ngai oyo nga mo nayebi personnellement ki nalingi so osanti MK pembe nanga te afana na bambongo na ye afana na babomengo na ye nga nakosa vie nanga nga na mwa mbanini yo ozobimesanga mama zoba ata yo moko mpona nini nalakisanga ye yo moto oyaka na ye awa na ndako awa rigeni papa zonga nanu fanda nanu zonga nanu ata moto toza na eloko te tozovivre na pasi lelo mwa mwasi wana abimi lokola moïse aokabela mbongo aopesa yo lelo provision na ndako awa na mokumba oyo ya kotikelanga charge awa ezangaka yebisa ngai tozala bato mpo papa lelo olingi oboya mwana mwasi noboyeli ye nini yo oyebi ke awa yo oza na mwasi no oyo akobotela mwana kuna ozolanda mwa intere moko po tozwa bénéfice non mama yo ozotinda ngai na lokola likolo ya intere nakufa mpona likolo ya mbongo non kukufa te tawo bosali ne okufa ntango mwana ti bozoloba wana na dossier na fandi kimia nazotala boye mokili eza na makambo ebele yango wana mama yo osengrakotele yango wana tela kwapu yo na mabe te ngai ntina nazofanda ndako na ngai kuna nazozanga mwa loso te nazozanga mwa makambo ebelebele te mpo na mbongo ya nani boni boyeko yo fandila ozolesoni oboya moto ofandi kaka bomoto asali yo nini oboya moto ozozwa mbongo ya ofele boye mama botuma nazalaka na mwana mobali napesa nasala changement de fréquence mwana ngai twa na yebika mama botuma omoni ngane naza boye naza mokolo omoni mama Fifi Losokola mama Fifi Losokola wana azokosa ya kokosa yo non mama bato bapesa yanga toli na bamoni ke nakotambola banzela azopesa yo conseil azoloba na yo te ke rigene fanda na moto oyo azosoutenir yo non nga na boyi siko basoutien ado bilo listo nga zesakive mpo na bolingo mpo bapesa yanga mbongo kumbano na ndako alekende nango siko mpo mona ebomba retardement azofandela wana bomba retardement maman bon si c'est comme ça bino bovivre okokaka biso te bondenge soki na katikati ozalaka mala ndolo moto moko kosantaka présence na biso te nakoma kokota makambo odela po odala za ngai nakotaka makambo ya famille na nko nakotaka yango nakoza mwana bakopesa yo toli boni boyoko tozobanga nde bino bovivre na MK mama comme ça MK mwasi nabi yo comme ça MK mwasi amen non okwesa mbongo na nsima ngai nasi natalaka okwesa mbongo na nsima ozozwi mbongo zwi nakokanga mingi te pesa mama nakokanga mingi te pesa mbongo ngai nazalaka faible devant mbongo
yango lelo lambino te mpona ye na kutioka ovandi boye moto ya kopela te sinalamba ekala océan nasina aliaki nalambi na lie déjà kala mboko mpenza nde nasina baye na ngango na soni oyokisi biso ifo baye kaka na soni osamaka mbo osali obima ta bilanga te naotunanga ndeko nakoka te naotuna eseki molema alukelanga ndeko nanga soni mpenza Angèle Mazo na Kishasa molema bato bakendaka kuna alukelanga petit sœur nanga Angèle Mazo na Kishasa atindelanga ta mbongo to Ange Bukasa batindenga ta mbongo ngembo ya wana nalukaki yo moyen te oyo apesa nani mbote nga opesa tika Natasha kaka oyo ozotekaka nini otekaka eloko wana otekaka omesa oteka kasi bilamba te na bino oyo nango si olakisa biso biso olakisa biso de oyo tokonga na osombango buto bando donc eloko mpenza omoni oya otekela biso ebela bato mboka asana eloko kaka Kangaye, mwana mabe! Kangaye! Nasema bilo nini? Enzela batai na bino ya ngoyo, yakabila batai. Mwana bena kwa isina na se mwana. Mwana mabe podi. Empolia mwana. Boya, bola nanga. Dembera nyama. Empolia mwana, okwa isinga na se mamu bimba boye yo. Yo mwana oyo yo. Nzambe. Oh makamwana omona na mboko mwana akomi osakana na ngai. Tena senga pema. Omwe bizenga na mboko nzambe likolo mwana. Eloko monene boya ki. Omwe poza pe na ba famille te. So na be ba famille mbe ero. Ema kayu te pesenga. Yako zwat. Na tsoda uswa 3 salaire pesa. Ebi loko tiai. Sumwelo. Beton. Obana fani mama na baka bien baye batamine na mboko na kespa nani. Omona par exemple ba mususu ba makambo moko boye na vie ntango ozala pa nga natambola na bapetio me nga na papa na bango te na parent na bango te lelo petio nde omoni wana na kati ya short wana ana short na logo bozozwa mwana bato baobeta ye me yo eloko mo elekela nga te M4 tu ete là ozongi malgré kuti yo kooveye te nde baobeta mwana bato epuis bamenanse makasi so petit frère naza boxer ababunda na bakaki na ringi aluki baboxer abundi na bango nga nde nafandi boye mama fifi losokola grand prêtre me mokonzi ya bamama babasi oyo bapesaka bavaler na Kinshasa oyo ayesanga bi papa molema tambola nosala nyonso me bitumba kobunda te lelo to na gouvernement fati elingi bablage te bazokanga bikangakanga ndenge oyebi nga vraiment yandika nakopermettre babétise wana so naza normal mais jour anazaki sous les effets et puis papa wana eloko nga mpe nakokama joni yo ndenge nini papa kokodikoko nga vie atomboli nga betinga bamouvement du corps mibale basangeli baza mibale papa kokodikoko wana kobenga na papa kokodikoko taye wana kobenga papa kokodikoko sala na okimia nani okobebe ntango nayebi na obenga ye mais olimbisanga chérie nana posa toza calme non tokoza calme ndeni donc atikala osepela acte wana tambo ibongo ngai vraiment personnellement mais nazaki sous les effets nazaki na kwiti mais moi je fallait mutakufa na kwiti tellement que toi tu étais en kwiti il fallait mutakufa chérie yo tanti make ngai naza normal mais pas kodikoko basobenga po vandi boyini na boko papa omoni mokolo mosusu olongwa na mosala place yo papa oyena kanga yo za musicien nga aza mpona mosala nini papa ngami naoloba na yo mama est égale à moi mais je te dis ça lelo so olingaka comprendre nga bien mama est égale à moi papa yo osala sport toneye pani mais ndenge nini bokozwa mwana bato ozobeta ye olandanga na bambangu na kwe na bazeko papa oyebi koza liboma
olandanga voir même na bazelo ye wana et puis nga naza ko se camoufler yo zo signaler ali pe tala nazali so na dikoro yo kangai so mtelo boko kate maloba te sengai pardon même ça nga ba problème yo na mbongo soigner non attends maman za uluba yezo uluba nengo olandanga nga mbangu na ndengo mena saka senga pardon fuka mo senga pardon so sala moto ngolo ngomsa papa ko si yo momo yo beta ngama cha yo beta lo ba yo ni ngolo yo kanga na bisenga nga pardon dola na mbangu na ndengo mena saka ko dikoko pardon na bino le kabo yo papa fuka mo sala tetikai so boyo na lo ngam na lo mobali na ngaza droit lo na yo kai oui na mobali ne fuka mo senga pardon ça va comment bon peut-être au monde nga so so avantage ora papa non beta yo ça me engage mais je te dis franchement na la kanda bosa kambangu wana yo bosa na bina yo na kimaka juste pour ule msangata ngoseka papa na bisenga pardon papa na bifuka mo senga pardon oyi bata sengi pardon chéri olongwa ala nanga oyi yo za na invité ala nanga na bamani na bazeli c'est vrai on met jour a touché yo dans la nanga bina mabanga papa fuka mo senga pardon ba ko dikoko yo komiti na niveau sima mobali nanga motema nanga nyonso ya na simakete mabele wana o permettre yo te ezando silinga quelque soit osengi pardon wana olongwa na edisi so sengi pardon tenga na benga no papa ata sengi pardon senga pardon eh petit fuka mo senga ne pardon petit na mais na yo benga nga petit na bi fuka mo senga pardon ko te baga amana fuka ma kotanga kombo na ngati fuka après ko sa makambo na ebisi yo OK oya senga mbongo salaire na yo et pas petit frère na ngaji petit en tout cas papa ba bino fuka mo ngba fuka miso na makazi non liesa o na tokelo lo pam okoma na niveau simba mobali na ngai ko diko donc elle a ici à godo on tombe o betenga bata la bête na encore ibo tango ngola na mgo aso kanga ngo sanga ngo betanga tatu na ko kwaza na kindo petit limbisa comment on est Johnny lo ba Johnny petit mukala limbisa papa est-ce que lo kanga ide petit kanga na bina yo o beta maloko mo na kanda ana choc na lobo ko blague te nga joue pe na koi mabe na zero so la zero te so la mabanga senga pardon sorry misale zaki c'est soki misale da ko olongwa pe mais le ko ngale sana nzambe témoin ata o sale lo ni ya kolo comment est Johnny David Johnny niveau politesse Johnny est tigre pardon Johnny est tigre ba c'est tigre limbisanga na bino sonsa ba moro de nyo sona beta ki wana Apo beta nga ide. Bosanyela nga ide. beta lombana Ide wa beta nga ide. Beta nga na panzo beta nga. papa ndangina obalo siko boyo omwene ola nanga mukolo wana mbala suka omwene ya mwasi nanga aza mwasi nanga ok trop de respect hein ata omoni petit moko nga na tambola na ye awa hein jour omeka osa bêtise na obomo ntango batinda ngo na wona ata mwasi nanga atielo poizo okufi na kundo na lupango ok nga na mobali na bino te obosakana na ne awa nga babenga nga regel 3000 mona na stele standard ok ok merci pas alandanga mpe na mbango ema toke botikala na mwa mosala wana non bozala na mwana mosala comme ça abetaka bato nde akomi obeta bato kandi alo oyimbani nani papa omi papa otokopoma yo akoti biloko nini babeti yo déjà ndenge nini osali te na absence nanga bama biso bafandisinga na mama botuma bayebisinga babimi rigueur baotuna ngai yo olesa mk niniasi mama ezakaki kobotama mongala comprendre bajoni bayevi ifo olimbisaka mare omoni ngai naninga otomboka pamba te des fois amsomona ngana nala mpe colorique nala kanda te nga sika pamba pamba te mais j'ai un problème naninga logique ezalaka maka boto omoni yo oza mwasi ya mobali bala nga ntango nabimi na yo ntango ozwi piti nga moko nayebi so mk
osangisa whisky na bière te oyebisanga chéri na omena e obandi kobini na jour wana nayebi soki obini na façon moko boye nayebi soki okozwa ide te tasi kokaa ndenge ozala nayebi soki mba liboso na mona kobina modele wana c'était terrible na lwa espèce na ye nango na kitisi ezobonga nga bino mona mpe kango ndenge nayebaka po osonga mona yaka engai riske ke ekoma problème mosusu po nga na ngai nandima te leki na mobala nsimbanga na nzoto papa wana donc olingi oyo bakingani na ngai naboma motu sikoyo na place na bango babeta nde babeta ya joni omoni esikoyo ntango déjà baosala biloko yango c'est pas normal nalimbisi yo osengi bolimbisi tellement trop pa ya bato nga moko oyebi bapardon basengisengi nga mpo na yo so ezalaki ke nalingaka yo te na ngai na pardonne yo te mais na ngai nasala no babiloko moko boye tozosala bolingo mais sikoyo il faut bakisa to ya mbongo parce que omoni nauti ozwa mwana wana traitement loboko wana bambongo na nga ce que tu vas faire c'est que tu peux payer $50 mais quand on va faire comme ça na mobali on a besoin de vivre on a besoin leti na ndako boye naza na besoin makambo ebeli fo na sala bon tant pes olekaka boye na osombeli otezaka bambongo toke tomeli tolangwe ekwiti banini c'est pas normal omoni naza na besoin ya kosala makambo ese yo oyebi ke ndenge oza kose régénir boye ezali bagrâce ya bamakambo nga nazopesa te ozalaka mokolo yaya omoni mama na biso mpena ye ayesingaki te mwasi ozovivre na ye na reconnaître yango lelo kaza mokolo mama botuma kutu asekanga menga na ndima mpo kozala non moto oli osena sete menga oyebi so vérité oyebaka to age moko te bolingo komipesaka mpe mbongo yo so otongi ndako ebo mokolo yo okufa siko nga nakufi mpe mais depo banda koloba buka omoni na vie okozala bato mibale misato balingi yo te me moko akolingana eza na mwana mwasi moko ye moko azwi ntan ya kobondela ngai na ndenge na yabi non il faut bozongana na mwasi na mk oui chancel vi mandiango nayebi soki oui abengi ngai na kasavuvu na koti abengi ngai na ndako atune chancel vi olingi nini ote papa ndenge oza na yo il faut ozongana kaka na mk e natalaki mandiango aza omoni mwasi so aza mwindu babengaka mwasi mosu aza mwindu me na motema mabe mais sikoyo chancel vi mandiango ye le contraire aza mwasi ya mwindu sikoyo na motema malamu oyebi su nani nasenganga nasengele bolimbisa nalimbisa yo mama vivi losokola bote naturel mwasa pembe tokutana ye na ye tout c'est normal mais nangi na siro azokende bavoyage na ye badubai kwenda nzambe opambola ye tuoye nao mais nangi nayebi soki nalimbisi yo c'est vrai chérie bolingo ezongi ndenge non bébé répété non et puis tout on a changé système pour la ningi na koma utiliser on est spaghetti ah bon il faut l'endolia chaque matin na lit waouh c'est super bébé on a besoin omoni na yamba okala mais oui bébé mais faites ça mais chérie tu me manques bébé bébé waouh oh bangani non c'est mon pesanga bisa bien ah bébé na bana ça tu pasteur l'église to va pesanga mena bien chérie mais on va passer attends s'il te plaît oh you vous arrêter tu botte MK oh là là mais bien sûr que bato bazo kamwanga mabe bazo benga ngati na ba téléphone no bolingo na bino ba bizeleki mais yango nangwa na CPZ bazo sala zuwa yebe mbaino ba ozela non c'est que ya basi makango no kala ba osepela nani onga azala kana depuis na kutano no mama nanga to échanger c'est vrai mais oui au change mais oui no banga mutu to za ya bébé mais bien sûr mais ko tia maboko te tellement comme ça
Y'a quelqu'un? Y'a quelqu'un? Zamba! Uzo kama nini? Zamba uye! Yuko mboga. Nalubi fungola nga polisi. Sina nani? Mama Zamba ye! Uzo kama nini? Zambe! Ukole lizozo ya? Nani yakoi? Ndege mama kuta wote bikinja pota mtu uya ya pembe bu. Azawana Zamba! Usema ngaite. Sio kimpuka boy. Usema ngaite. So yebile uzakata kusema ngaite. Yoga be intimidé. Zamba! Mbote ni bisi. Mama Zamba ye. Emika. Napesi mbote ta uyoga ngata ya uyoga te. Tu bosse na kamnya sur le kaki. Emi na zaboi. Ina marchandise. Ambo?